ce pays, ici, là. Tu es dans la maison, pour rien comme ça, tu entends brou. Pourquoi? Moi, même je vais au centre. Maison, nous dormons dedans. C'est ton papa, avec la faire. Maman peut aller une fois dans la borne. Mais la borne Bonjour mes soeurs qui a pas eu de crise de coronavirus. Juste pour envoyer un petit message pour l'évangélisation. Vous savez très bien maintenant c'est l'été, il fait beau, il fait chaud. Donc excusez à la tête que non, moi Mali les a sautés. Donc vraiment quand la parole de Dieu dit que tout ce qui respire lui l'éternel, et c'est vraiment important pour nous servir Dieu, prier, évangéliser, parler aux autres de Christ, parler aux autres de l'évangélisation. Et je vous invite vraiment, maman, tous pour aller évangéliser, pour aller parler de la parole de Dieu. Parce que évangéliser juste pour la gloire de Dieu. Merci beaucoup, vraiment, que l'Éternel vous bénisse abondamment. Shalom, juste naye pour exhorter bino mukie ya ko interpeller conscience moi qu'on a manqué frères et sœurs ici qu'on zali comme na moment oyo ta ezo pesa mela biso ozana bana na bandako ba bana ko ke de classe lelo na temps o bazala ba congé maman ezaki osakila ba difficulté ou ta musala o s'occuper na bana papa de même yo ndeko mwasi mobali oyo yamba Yesu comme Seigneur et Sauveur. Des fois, que nous avons tenté pour nous faire Nzambe, mais na moment où Nzambe na bolingo na après ce moment mo malamu, mali les ali tembu les alité. Okoki ko sangisa libota, des fois bana ba bandeki ko ya église te, bana ko tenté ko kumbela Yesu, parce que Biblia lobi ete makolo lukaka Yesu pambola maka. Bisika bazali bandeko nanga na ko telemisa bino lisusu, soki boko telema lisusu ko luka Nzambe e ko zala malamu. Na kati na mabota tozo luka nkolo d'une manière d'une autre. Tozo na ba famille élargie ça na posa yo yeba Nzambe. Ozana mission munene na libota na yo. Ezo senga tango nyonso kozala na présence na Nzambe, koyoka liloba na Nzambe po tokola croissance spirituelle eza malamu. Mais tozo benga bino, ba mama na ngabo telema, ba papa na ngabo telema, Nzamba za na posa na bino, que Dieu vous bénisse. Ba mama la pesi bino mbote na kombo na Jésus Christ na eka conscientiser bino pourquoi toza na été eza ngonga ya malamu po bana pe baza na congé pona yo mama kosala évangélisation Nzamba alobi te bana tindi bino bokomisa bato nyonso ba disciple donc comme ça bato nyonso ba disciple ndenge nini soki toke ko évangéliser te muto pa comme disciple fa yoka bateye tango bakote ya yambi Yesu na bomoi na ye pe akendo te ya muto mosusu c'est ça nde yango babina biso to kendo to te ya bamukili po bamukili ba bika pe yango wana Seigneur nazali ko senga bino ba mama botelema pona ko sala évangélisation muto a freiner bino te muto a décourager bino te vraiment to sala tout évangéliser c'est ça bato mingi bana posa ya koyeba Yesu mais soki muto ko évangéliser azate ayo muto ayeba Yesu ezali te donc to sala l'effort. Mes frères et mes sœurs, vraiment Dieu est tellement bon que c'est bien qu'on se lève dans la prière. C'est le moment d'été. Il ne fait pas froid. Il ne faut pas on va mettre lui, c'est comme ça, c'est comme ça. Non. Levez-vous dans la prière. La prière, c'est ça qui nous donne la force. C'est ça. C'est ça qui nous donne la santé. Sans la prière, on n'est rien. Donc vraiment, levez-vous dans la prière, mes frères et sœurs. Et Dieu vous bénisse.
te bato mingi baza na besoin ya koyoka libala na nzambe soki biso tokoki koteya bango te bakoyoka ndenge nini bakobongama ndenge nini bakobika ndenge nini wana totelema bamama na ete oyo toluka totala baninga ta moninga mosusu oyebi asi azwa découragement ende koteya ye oyo ovanda na ndako ende oteya ye nzambe oyo afutaka akofuta yo babi bokende bosala bato nyonso tu badisciple biso nde soki toevangelize nde bato wana bakokoma badisciple ya nzambe parce que balobi bilanga ezali monene basali bazali moke donc biso bato so tozwaki ngolu bateyaki biso moto moko ya koteya biso biso pene tokende koteya mpe mpona koganye baarme nzambe apambola bino nzambe apesa bino courage apesa bino mpe énergie telema efutaka soko ozofate kose efutaka nzambe akosaka oyo ateyaka malamu nzambe apambola bino Donc moi j'ai été fini, tu as parlé. Donc il y a des gens eza juste kaka toza mpona kopesana kaka makasi nde tolobaka aire nyonso toza na mpona tosesoutenaka les uns les autres eza vraiment moma moko kitoko oyo tokomi moma baete moma oyo bamoi mpenza ebimi climat eza kitoko yango mpenza tozopesa kaka bacourage na bamama bacourage na bandeko oyo bazwaki vraiment bolembu bazwa mpenza makasi ozomona bazwa mpenza makasi batelema donc oyo eza temps mpenza ya kotelema na kati ya makambo ya nzambe eza temps lisusu ya kolalalala lisusu bakongi te kolala kolamuka kaka nde balobaka na biso kolala kolamuka ezalaka nango abitidi te donc ti tozolalaka tozolamukaka mikolo eza kopusana bajour eza koavance donc bajour wana eza kwa mama tika matomboni donc mikolo ezopusana mikolo eza kopusana alors mikolo ndenge ezopusana fo torachete le temps ndenge bibeloki na biso rachete le temps ka les jours sont mauvais en tout cas towelela ntango oyo eza temps mpe ya kolekisa ngo kaka na kati ya baadministration ya kolekisa ngo na bafatigue na banégligence eza susu temps wana te en tout cas eza moma totelema biso nyonso tu mama nyonso ndeko nyonso esika ezali telema na kati ya makambo ya nzambe zwa vraiment makambo ya nzambe au sérieux mipesa mpenza makasi mipesa mpenza makasi salela nzambe na yo na ntango nzambe azopesa yo makasi parce que bibelo eloba na biso ke non tu aimeras l'éternel de tout ton cœur de toute ton âme de toute ta force donc esengeli kolinga nzambe mpe na force na yo esengeli koinvestir force na yo na kati ya makambo na nzambe kolingaka te kaka force na yo esilelako kaka na mosala kolingaka te ke force na yo esilaka na makambo ya baklase na makambo mosusu pendant ke makambo ya nzambe force na yo ezopesama te eza très important opesa mpe force na yo na makambo ya nzambe opesa force na yo na makambo oyo ekopesa mpe nzambe lokumu eza mpenza malamu mingi yango tolendisa kaka bandeko nyonso to baolanda biso na kati ya video oyo keno tozwa makasi ete yango eye totelema telemisa bana telemisa famille tosalela nzambe nzambe wana akozanga te kokanisa biso nzambe apambola bino nalingi nabakisa kaka bandeko yesu kala te azoya ya solo bato mingi bazolobake bandaka koloba yesu azoya yesu yango ayaka te ozozela nanu okosa nanu makambo no wana nsima nango nde oya kobongola motema po yesu azoya me yesu azoya na soki tozoba yesu azoya liwa mpe elobaka te liwa ekoko ya kuta yo po oyebi mokolo okufa te liwa esipelaka donc il est temps quand même ozwa conscience ya vie oyo obongola motema oganye mpe baame po mokolo wana te na yo soki oganye ame okutango na lola kuna mosala oyo osalaki ope te na yo totelema towela ntango ndenge mama ntango balobi towela ntango otan eza moke tan eza ya biso te tan eza ya nzambe otan ya biso te evidere yesu akoya kozwa yo te kozela te wa enlèvement balobaka kaka te liwa mpe ekoki koya c'est ça totelema
tozala quand même na basouvenir oyo bakolia ntango batala livre souvenir nzambe omona azomona mokolo moko okenda koevangelize ozotelemisa ami moko ekufaki mais ntango nde oteya ye atelemaki azongelaki nzela ya nzambe ekozala malamu nzambe apambola komoni eubelete tozokoma bandisi Qui faut ça rien? Qui n'a rasté? Et soit na rasté. Ce qu'on doit faire, on a vu sa prière, donc ma maman. Moi, je vais là, quand il faut ça. Dans le cadre de l'évangélisation, toujours pour interpeller la conscience de Nicolangaï, ils ont été, ils ont un moment malamu, ils ont fait un moment mopé à ma baie. Nous avons un temps pour bien aimé, t'as été ça, mais sur air, ils ont malamu. Pas de vacances, puis on peut pas dire qu'on les fait aussi des vacances, mais qu'on bosse en athée. Tout le temps na biso na sena makona nkolo. Tout le temps moment na biso o pona ko batela, ni ko ezali ko ya, ko préparer ba congé, ni rentrer à yabana na biso. Et ça na tango bana bazo kende ba piscine, bana bazo kende ko sakana, bana bazo ke ba endroit ebele. Lobele yo mama papa o ko protéger bana na nzela na nkolo na losambo. Yango tango nyonso zo benga ko bima bana na nzela na nzambe. Et ça, tant que ma vacances, tant que ma papa n'a pas de loisir, mais il faut aussi nous aller. Donc, tant que les personnes biso, et ça la tête que tu me mets en union sort, pour tout ça, les vacances, pour tout que les mères, pour tout que tant Nzambe peut salir. Donc, on a tiré l'Nzambe peut tant bon moyen na yo. Ça n'a pas de problème, nous sous ce sens quand Nzambe intervenir na vie na yo. Et ça n'a pas situation nous sous quand Nzambe quand on fongo lango. Et ça quand ma comme ça li lobana Nzambe ka fait côté peut consoler peut sa vie. Ya ngwana li lobande. Yango de tonga ka fina biso yango tozo senga ndeko nga yo vandi yo ozmane ko soit tenter ta pesa melio pesa peta na nzambe na musala c'est bon makamso c'est bon mais yeba oya pesa ka makasa zali nkolo yango na ndeko nga nazo senga yo otelema esika no so zali kilo ezala kilo soki tenter o lexiki ba moi pona empêchement musala classe mais soko suivi di boye pesa melio yeba ko kele kolexa tana na makona yesu yabi ke nzambe ana futra ba ono so ba lukaka ye na pamboli bino na kombo na yesu nde mama na biso auti koloba eza penza tango totelema penza makasi na bapriere totelema tozala penza distraité nayebi ke eza mpe moment moko parceke na baete boyende baplanification baete tosalaka bavoyage donc bato babimaka même ata ntango ozosala mobembo na yo luka ke na mobembo na yo nzambe azala toujours liboso vacances na yo ntango ozosala yango ya kobima na famille na yo na bana na yo donc luka ke nzambe azala liboso parceke mobateli ya nyonso ezalaka kaka nzambe na kati ya makambo nyonso soki totie nzambe liboso makambo wana mpe esimbaka mais soki tozwi nzambe totie na nsima totie nano makambo na biso bainteret na biso nano liboso en tout cas ezalaka nango kaka badega ezalaka badeception ezalaka kolela ezalaka pasi donc yango wana vraiment tozoyebisa kaka bandeko ke tozala vraiment makasi na losambo totelema tobongisa bavie na biso tosala nzambe azolinga donc toumela mpenza na makolo na nzambe parce que nzambe nde aza protection mpe sécurité assurance na biso na makambo nyonso donc bacourage ebele bamama na nga bandeko na nga bisika bino nyonso tu bozali vraiment totelema donc bit na biso ya video oyo eza kaka ya kotelemisa bandeko oyo balali ya kotelemisa bandeko oyo baza ya kovanda keza su moma kovanda te eza moment vraiment ya kotelema na kati na losambo ya kotelema na makambo na nzambe na kotelema na kati na kopratike parole de Dieu pour que bavi na biso penza ekende kaka malamu ndenge nzambe na biso alingi ezalela. Que Dieu vous bénisse. Bien aimé, toujours continuer ka toujours na kotelemisa kaka conscience na biso kaka telema moment ngo epesa me biso bien na nzambe tozo mona lelo tozo ka information d'une manière d'une autre surtout na kobeta 7 na biso toza baboti moment ngoyo bana bazana ndaku bana bazana ba place ba kokende ba barbecue bazana ba pisika ba kokende sata na zo telema esika ngwa lukaka bibelobi
ça a été pendant la fête nde bana na nzambe bazwamaki ça a été pendant la fête nde Jean Baptiste mutu ekatanaki mungu na sabongisi ba surprise désagréable mpona mabota mais bible elobi epai na ye nde kaka nde tobatamaka moko ta ya pa nzambe azonga lolenga ya alobi na biso vene na mikumba na biso akopesa solution soko ye na baproblème na yo oye na libota na yo oye kosacrifie libota na epai na nzambe ke nzambe asele bana na yo eske so bakokenza bakoprotege elo tozomona bilenge basi bazolekisa bango na baviol na baninga kaka baninga ya yo bana bazokutana bana nini ya yo bana bazoke kovisite epai wapi ya yo bana bazokende esika na banani baza na bango yo mama mosali yo mama oyebi nzambe papa oyebi nzambe kaka na nzambe ona nde kaka kokopusana lakisa bana nzela ya nzambe talisa bana na moment oyo rien à faire ozo esika okete yaka tokende église yaka tokokumbamela ye mama papa eza na bamoment oyo obandaki kozwa tente na baprogramme de foi na église balobi veille balobi retraite balobi baenseignement moment oyo nayebi ke nzambe azopesa motu na mosusu ntango tokimela l'heure est mauvais temps eza mabe parce que kuna sa tele nzambe ene makasi na biso nous avons des problèmes nous avons des difficultés oyebi ke mosuki nakoki te nde nakoya epai na nzambe likambo na ngai ata nabete moto mokili apesi nga société epai na nzambe nazotelemisa wana ndeko esika ozali oyo so olembaki oyo si makambo elekelaki yo telema nzambe aza na posa na yo avec tes problèmes tes difficultés ye nde solution telema ndeko na ngai esika ozali bible elobi makolo elukaka nzambe nde pambwamaka telema luka nzambe na losambo luka nzambe na baenseignement parce que ye moko alobi ete vous connaissez la vérité vous affranchira. Et quand la kala lilobande, il y a des professeurs excellents dans la vie à vous. Maintenant, on a lilobande, to la croissance spirituelle et yaka. Ne doit pas koyoka ba révélation. Mais ce qu'on vend des sika ba koye baté. Oui, été à goyo. To ça va préparation ba voyage, to ça va préparation ba visite pour ba ninga. Mais ndeko siko zo kende, na na yebi lobi kaka koyo. On nous faut tika kala maboko na nzambe, nzamba za nzambe na oli boso, nzamba za la sima na yo, nyos ko sala elonga. Et puis ko préparer bana na ba prière, ko préparer kosonga na bango na losambo bana na ngai nzamba kutanso ba ninga banani. Akutamana ba kamala banani. Isi bazo kene sikani parce que satana asala ba plan ma ville ko ba vie na biso. O ngana to yebite. Mais ce ko yepa na nzambe toujours to na protection o ezali assuré ya libela nzamba pambola bino bien aimé dans le Seigneur. Amen.